Voilà, mbote na baye nyonso baolanda biso, bozolanda biso partout. Oyo eza émission na bino Canal de Star, présenté par votre humble servante Naomi Musai. Bino mo boomona, toza awa na répétition ya Ferre. Naza na danseuse ya Ferre, toza naza pembeni na ye awa, toza na masolo mwa mingi ya kosolola. Voilà, Judith, boni? Kitoko ndeni? Bien. Un mot na bato baolanda. We, bambote ebele na bato balingaka Jésus de Nuance, bato balingaka Judith. Donc boulot omoni so nalia travail quoi. Lelo eza jour ya répétition, toboseka nde ezala. Voilà, namoni nazwi yo na lieu ya répétition. Bozo préparer nini? We, topréparé déjà générique ya sika wana. Baprogramme epesana, botaka na news ya Jésus, bomona banews ezali. Bon, topréparé, to na répétition, topréparé banzembo, eza banini. Donc basurprise eza ebele quoi, basurprise eza ebele. Voilà, combien d'années pembeni na Jésus de Nuance? Ouais, depuis 2007, depuis 2007 ti lelo. Ah, omeli makasi. Est-ce que baavantage nini mpenza ozozwa pembeni na Jésus de Nuance? Taka nga amemanga nord, nabeta Zénith, abetanga Zénith, namona poto na musique na obina na nga mpo na ye quoi, na mpo na ye namona poto. Voilà, et puis nafutaka ndako na nga, nabokolaka bandeko na nga. Donc nazovivre kaka mpo na musique quoi. Nasala mosala mosusu te, nakaka danseuse musicien, danseuse chez Jésus de Nuance. Mosala yango nasalaka yango wana, yango. Voilà, toyebi ke badanseuse bafille moko boye bamwa sérieuse, batraita bino bandumba. Sikoyo mpo na yo, omona mosala na yo nini? Papa, mama, to kaka na nsima mosala na yo ezalaka na eloko moko na nsima wana? Non, mosala na ngai yango ti na musicien, na danseuse. Donc nabinaka, soki obina ya kobina na orchestre, nabina na orchestre, nabinelaka bato teke o so na ndenge ya kindumba. Bon, bandumba mpe baza ye mpo mosu wana ndumba, mais ayosala ne musique mpo na nsima wana ya moko na butu ake shida. Mais nga vraiment mingimingi shida te quoi. Nga mpena danseuse, nabina na nga. Après ndule, après neti répétition boye, nazongi na palais nanga kuna, mwana na nga moko na bebe na nga moko, nake natali mwana na nga. Donc naza mama na palais, yaya. Donc ndumba te, jamais komona nga boye te. Ya mosusu bomona akatani boye na nzela, natambolaka boye te na nzela, na obakisa polo likolo, na bakisa eloko moko boye normal. Bandumba te, bandumba baa na ville kuna na boulevard, batelema biso te. Voilà, bandumba te, bandumba baa na ville, na boulevard. Sikoyo nalobi badanseuse, toyebi bino bokoma kokanga banzoto trop mpona bamaladi. Sikoyo yango ezalaka nini? Yango wana ezalaka nini mpena etungisaka bino? Moninga moko akokota boye mpese, moninga moko akokota boye mbasu vana repo na ndako. Sikoyo ezalaka nini? Motema mabe wana to nde? Bon, nga nano ekomelanga te. Moyen mpe na expliquer yango eza te, nayebi te. Mais soki eza ke Mais bozalaka mwa bamama ya bino moko boye, mama moko boye asimbelaka nga eloko moko boye mpona ozalaka mpe to eta pembe na Jésus de Nuance. Ata yo moko loba vérité koyaya. Boulot ya boulot kaka, respect, kolinga mosala na yo nde na ye rep boye yada mosala na nga na kosala bona obwakela moto maladi poani na kosala na nga moto mabe te. Donc na asire na nga na tokenda na de amema biso na Zénith, deux personnes, tozala ebele, amema apona de. Donc naza wana na asire na mosala na nga, naza na te mpo nakeluka kisi to nabwakela moto maladi to nabima na nsima moto, jamais quoi. Donc moto ya moto, faut ozala na chance na yo, faut pas ke obwakela moto maladi tosala so mpe ndenge rien. Yaya, na asire na nga. Donc Jésus Christ nde secret na nga, Seigneur quoi, nga mwana Seigneur. Deux fois poto yaya, okima te, eloko te, mpona nini ya to mpe badanseuse kamba ya liboso atie poa. Sikoyo oyo ozongi yaya, aosironi? We, nga na yo aluka poto na musique te. Nga na musicien, nasalaka musique nanga. Donc na musicien, bamatch na mwana bazala badanseuse, bakoma bachanteuse. Lelo aza mamu national. Waya, nga mpe na olinga jour babenganga ata Judith moko boye oyo Jésus de Nuance aforma, mpo nga alinga babenge Jésus de Nuance, mpo yango aza taka kozala pembeni ya Jésus de Nuance. Nayebi ke na star, donc na musicien so bapoto yango ekoyaka, soki ba États-Unis, soki wapi. Donc tokokende, tokozonga mpo toya bamusicien quoi. Nga na nanga jika te, nakoka nanga kijika te yaya, kijika pema. Voilà, kijika pema, kijika pema. Sikoyo nalobi boza ebele awa, tomoni bino awa. Idole na yo na danse eza nani? Ouais, idole na nga, nga na ndo olingaka Pachanga, Patience Ibembo. Ye sikoyo na ndo azala tellement nga mpe nazala na Lemba, bando esanga o fille azala na Lemba, natalaki ntango sikoyo nazali mwana moke, naotala ba clip ya vie wana banini, naomona ye, oh. Azala na Vie azanga Congo vie monani wana. Nayebi te, naolobaka nga nde na ndo omoni na TV, naotala na bi, oh, babi aza mwana Lemba, tinga mpe naotala na bi, ah, nalingaki ye, naomoteli naomoteli nga nazala lokola ye e mokolo mosusu aya Lemba mpe namoni ye, natali na bi, bon, nga mafo ye quoi, fo nazala lokola ye. Yango na ndo alinga mambo, na ndo alinga musique, na ndo amoni bien, avivaka bien, fille ya bien et tout. Namona ngai na bêtise te koye na enviaka ki star na ye, yango wana quoi. Voilà, na ba danseuse nyonso ya génération na bino ya moment oyo, baoyo bao cartonne, olingaka nani mingi? Obangaka nani? Nani abinaka mpenza so otali ye mpenza oyo, ah, tenga te? Te, nga abanga nanga motu te, nazala à l'aise, nayebi te. So omoni ndenge na bina, nga bina malembe du, et puis leader na biso alingaka bongo, we boss na biso alingaka neti ke bamba na soki ndeni te. Leader na biso mpena alingaka bina malembe, calme, propre, respect, voilà. Donc na palpitaka motu te, nandimi mpe teke moto aleki nga. Bon, tozwaka mayele na nsima moninga. So omoni moninga mwa abini bien, bi, ah, nabina mpe lokwa ye abini bien, nga mpe nasala mwa un pas, mwa deux pas, mais moto aleki nga vraiment eza mwa pasi. Voilà, merci. Tokomi na suka, bambote na bato baolanda. Ouais, bambote na nga na bato tu balingaka nga, nalingaka bino mpe mingi, bato tu balingaka Jésus de Nuance, Judith yeyo de retour au boulot quoi. Nango assuré bino kaka ke de retour au boulot, bosepela oyo na clip, oyo concert, oyo générique, tokobina makasi, tokosepelisa bino. Taka toza pembeni na mokonzi Loyembo, grand chanteur, donc champion d'Afrique. Naza l'aise donc pembeni na Jésus de Nuance quoi, vivre bien, taka ndenge ezalaka toujours, toujours quoi. Bon, ba bisous na bato to balinganga mpe nalingaka bino mingi, c'est bon quoi. Otangi bakombo te? Ananga bato atanga kombo te. Voilà, merci. Voilà, toza awa pembeni ya danseuse ya Jésus de Nuance, Lauriane. Toza na ye awa. Lauriane, boni? Pepele, mais nga mpe nayebi kombo te, mama. Pepele Naomi, le grand journaliste internet, pepele ya dega. Voilà, mais kotomona ozoba malembe, yo tiano banwa te, eh? Noa. Omatia esprit te, za mona vivacité ya ba danseuse. Toyebi bino, omeli, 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 osali ba spectacle. E, naloba fort, oza naloba fort, olinganga te, oyebi ongo na biso naloba makasi, kolinganga te. Ah, lokola donc so ozinga nti maka, donc ko fiela oyo alobaloba mingi na bouja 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 mponga bouja bouja ton émission kono biso ngaka mobulu fort, nga mpe ngaka mobulu fort na émission. Voilà, merci Lauriane. Combien d'années pembeni na Ferré? Ferré ina durée naomi pas Ferré, taka pembeni na Jésus, ya Jésus ndisi nango aleki Jésus. Bon, à part Jésus ya likolo, moto alekaka te, ye nde makambo, makambo eza wati. Yo oyebi te, non, mi moyebi makambo te, vraiment makambo eza. Naumeli pa Ferré, naumeli oke ba 8 ans, 8 ans déjà pa Ferré. Oui, t'es pas fait ebele. Parce que ba désavantage nini okutana nango? Ebele na vagi da trop. Eza concert moko te nga na rata, eza génération moko te nga na rata. Eza voyage moko moki naobela wana na rate voyage kaka pamba be. Ba voyage yango mpe totwana biso mbale, tosala na ndenge ya malembe. A bokisa yango kaka mbala moko kaka boye, kamba mwa voyage boza ebele, kaka yo orataka te. Na ata mo osala mosala te, c'est-à-dire o travaille no bien makasi. Donc nde papa biso bien ke dadi, taka siko dadi olinga oya bien, yo siko oya mabe. Ata mo ata mona na yaka on bien, dadi abi mona na yaka travail air, donc aya rep air, nga sa air, aya rep siko ozanga nazanga rep nini, ozanga voyage nini, nasala mosala nde alingi, alinga mosala. Okotangelanga 5 danseuses oyo banyataka mpenza loketo ya bino, kotiata moko ozwi ya libanda. Bina combien danseuse? Bina na tomona nanu ya. Combien danseuse te ebandela na bandela, combien danseuse? 5 danseuses. Liboso nanu eza nga moko, liboso nanu nga moko. Ya mibale? Ya mibale, ya troisième eza Léonie, ya quatrième eza Nzambe. Masunga. Ya quatrième eza nani? Pamela. Ya cinquième eza Guillotte. Parce que bisanga biso tokanga déjà. Bango seke tokangi. Mais yo otangi ka ya bino, bino na bino. Nga nakosunga Merveille ya Mado. Ya travaille, ya travaille. A travaille pas boss Fabrigas, nga répéta kuna te nde a travaille kuna, nayebi te nakenda rep na bango te. Ata na TV aya, toza sincère. A travaille na boye te nde pa asala mosala, nde biso tosala mosala. Na finga senga na boye asenga ni. Nazo ni minute après tout. Nde a travaille ndenge a travaille. Donc, c'est-à-dire a travaille orchestre na bango, nga pa travaille orchestre na biso. Bon, en fait, na orchestre wana nayebi kaka oyo otangi komona. Bon, to yebi batika nde bon te. Na ndenge mabe te quoi. Na maison mère. Na maison mère Tchala, hein? Na maison mère nayebi kaka Tchala. So na bosani te. Ba Sarah. Te, na maison mère nayebi Tchala. Eh, ça, Sarah va travers. Eh. Ça va, Sarah travaille kaka so na bosani te. Eh, Sarah travaille na mabele nayebi. Excusez moi, bon batikala na peut-être na bosani ba excusez moi ndenge faute. Na finga mo te boza na mo te. Et ba Robino. Mais nani rythme jinga. Pa Robino. Ala ndeni. Abinaka tia mo monoko mo boye. Beta Robino ye moko hein. Oh, Robino a danseuse te, pardon, tika boye. Yo danseuse te, na ba danseuse. Oh, boye na Robino bosala mosala moko. Robino abinaka yembaka. Ka abinaka te. Te, ayembaka mpe, abinaka yembaka. Robino tia ye ye aza président te yaya. Kasi ye babinaka makasi. Na finga te mika abinaka makasi. Abinaka. Niveau makambo ezoya mabeti ya kotelanga, pardon, niveau makambo ezoya beti masengu, makambo eza ya koyinda awa boyi rythme jinga bazwi na bango Robino. Voilà, mot de la fin na bato baotala biso partout. Ah, mot de la fin nanga, bon. Napesi kaka bato balinganga mingi, bango tu mbote, bango nyonso, donc ça fait rien. Ça dit ça fait rien, bango tu. Nabosani te mbote na liboso napesi ba président na ngai, boss na ngai, Nika Bolonina, papa social. Papa aleki bato na social. Donc ye nde makambo. Donc mbote na ngai liboso kaka bana ye alingaki mingi. Donc papa tama naza bana fa mpe ayeba mbote mingi. Napesi famille Magema mambote, bango baza na poto, bango na kili, bango tu napesi bango mbote. Evi nanga Wili Magema, nayebi kaka parole nanga, napesi mbote esika azali. Bave nanga tu napesi bango mbote esika azali. Nabosani te ve nanga Eden Munga, mwana pota ntongo. Napesi bagroupe esika azali. Nabosani te ve nanga Menga, hein? Menga mpe na ve nanga napesi mbote esika azali. Ave nanga ba ebele ebele ebele, mwa otanga bakomi na baya te po degre oyinda pamba. Voilà, merci. C'est bon. Tozwi danseuse mosusu ya Ferre Gola. Voilà, bomona kaka eza ya koyinda awa. Eh, mama eh, eza ya koyinda awa. Bomona elenge eza awa. Elenge eza, il faut ozalaka nga mpo oyoka yango na minute oyo na pembeni ya danseuse ya Jésus de Nuance. Voilà. Bayebi ye Guillotte de Ferre Gola tozali. Voilà, mambo oyo tosala awa yango ezotinda bino botia bamilangi, ata bino mo bobomba mpe wana te. Elo te ah page ezaka mosala to na répétition eyaka boulot sans boulot dans ma plaie. Voilà, tomona kaka e keba, pardon. Voilà, nasepeli. Oyo Guillotte de Ferre Gola, biso ya boye kaka toala bambui Muyamba, Lauriane Eboa, Leoni Lomba, biso nde Pamela Eyengala sexy ata ze mpoli mais. Ndako oza mwasi, okoloba nini mpona bamama nyonso bolanda biso to na mwana bino? Ouais, mpona bamama toza na mois de mars, donc mwa bamama quoi, oyo nyonso yayebi ya mama, napesi bango bambote esika bazali, mponga mpe na mama lokwa ya bango. Bon, eya na mwana biso, tosepelisa bapapa, tosepela mpo eza mwana biso. Voilà, bafani bazela nini na générique? Bon, bafani bazela, baozwa surprise, baozwa bilo ya somo, donc tobini na danger na babondela yaya ye bondela. Voilà, eyindi awa. Voilà, mais voilà. Émission na bino bolingaka mingi, Canal de Star. Lelo toyambe, bosabonner toujours na émission na bino na Canal Future News, na émission na bino Canal de Star, présenté par nga moko Naomi Moussaï. Voilà, ba big salutation na ngai na papa Jean Bilongo, Jean Bilongo, caméraman intelligent na Betty.